Merci à vous, fidèles téléspectateurs, vous qui suivez cette émission, cette tranche qui n'est autre que Herbo Santé. Nous sommes là pour le compte de cette émission. Et je crois que donc, vous êtes vraiment scotchés à nous suivre parce qu'il s'agit de votre santé, il s'agit de ma santé et il s'agit de la santé de Toumba. Donc c'est pour cette raison que nous revenons encore à la charge, accompagnés de cette grande équipe appelée Warrior en médecine, chapeautée par Yemouko Maman Laurence, donc c'est l'expérience qui compte. Donc je ne suis pas seul pour ne pas trop monopoliser la parole. Je suis accompagné de ma conseillère Toumba Naïbiki. Le moral est bon. Salut, ça va? Ça va. Bonsoir, très chers téléspectateurs. Nous sommes dans le cadre de votre émission Herbo Santé, mais c'est spécial parce que cette émission, c'est ce qu'on appelle tabou zéro. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de tabou aujourd'hui. Papa, maman, enlevez vos enfants. Beaucoup de gens ont parce qu'il y a des choses qui vont se dire ici, peut-être que écouter, curiosité à bana et puis ça la bien. Alors, beaucoup de gens ont parce que ça a maladie ou sous et les autres à tout le bélan. On dit qu'on peut c'est ta maladie, ça te dérange, c'est ton corps. Il faut qu'on en parle. Nous tous, femmes, hommes, nous sommes exposés à ça. Donc, il faut qu'on en parle. À un moment donné, il faut tout ce qu'on va faire, hypocrisie. C'est ce qui est. Je suis pas seule, c'est vrai, comme mon confrère vient de le dire, je suis accompagnée d'une grande équipe de l'Herbo Pharma et à la tête nous avons Maman Laurence à qui on va déjà dire bonsoir maman. Bonsoir journaliste et toi. Bonsoir journaliste. Maman, tous les bons à zéro tabou, vous avez une grande équipe derrière vous pour s'entretenir. Na moko à Koloba, à expliquer les animaux et ça la famille malade avec spécialité à un centre. Alors on va faire ensemble confrère Nangaï, on va laisser l'équipe parler et puis après nous on va revenir enfin que tout conclure que si nous pouvons introduire déjà notre nakati ya zéro tabou wana eza na bandeko pe bazo souffrir na hémorroïde mais mingi rapport ezali bolinga koyeba hémorroïde na moment ni ko influencer sexe ya papa to ya mama donc wana nde ma question principale oyo ezosala keno mama ofungwama na yebi te réponse to ekozana na question wana etikelo fond. Ok, journaliste, pour les amoureux, doivent savoir comment cultiver leur amour. Pour ne pas se vexer dans l'amour. Se vexer dans l'amour, tant que vous bandaki. Parce que pourquoi faire toujours des tabous dans la sexualité? C'est pour vous aider. Bakouple msusu babandaka basuka na nzela bakabwana. Et loko ngo bakabwana ngo malunga nini sexualité. Mona mobali yenda alingi mwasi alandi ye asala effort nyonso mwasi wana ndima ye ake se présenter apesi biloko amemie na ndako atike siko na ndako akeluka mosusu moni babiloko wana ezalaka cause de divorce papa ezaka hémorroïde te omwana papa ntango ye aza en forme pourquoi akokomemaki amemi oyo na permis ake kuruka mususu akomi na bakopine akomi boy. Et cela on peut dire c'est le problème d'hémorroïde. Non. Akomi okosa maman na ndako ere ya satisfaire maman ya de abetaki libanda ko bite ngeza bo mukongo passe. Ngeza boye nazoka mabe. Zokande infidélité da ipotaki. Pourquoi? Ba maman aussi pour bâtir na ndako et c'est tout. Akoko sala tsusu pour nous harmonie wanate parce que harmonie sexuelle de cela que épargner ba marié va développer jusqu'à la vieillesse. Mon cas la divorce est arrêté moi ça pongama aye ba harmonie sexuelle aye ba kuni ni mobile na yalengaka aye ba geste ni mobile na yalengaka aye ba ndenge nini d'abord to bani na moy mobile ya yalengaka lia nini alinga kulia air nini et harmonie sexuelle et bandaka na moi oye ko préparer alia ndenge nini ala ndenge nini tina pokwa emema ye na bolingo wana. Et puis moi si la femme doit s'embellir pour attirer son mari. S'embellir comment? En action dans les actes posés na ba acte sexuel parce que l'acte sexuel okopa na mobali moko ambiance aleka leka na basi ayebi basi ebele bao baleka yo aye bakutana na bango basi akutana na basi badéveloppe basexe na bango badéveloppe
nani babase na bango, abongisi tolo, abongisi baclitoris, abongisi na asala bain intime na plante virginite ya herbofemme. Na plante clémentine ya herbofemme, aposo usala nango bain intime okanye ata bota bana boni. Donc mobali mpo asala pénétration faut souffrir lokola azodeverge mwana moke. Basi ebele bayebaka harmonie sexuelle wana ata oti kobota okoyeba azongisi mabele azongisi sexe. Donc mobali azomona ye toujours jeune, mais basi mosusu bayebaka harmonie wana te. Amitiki na ntongo tipokwa kosokola yango ya pasi, kosokola ya pasi fo mobali akitindika keke sokola mobali ayebisa oke sokola eza kitoko te. Mais yo moko ebi harmonie oteke mpona bima première dame na mobali na ngai akotisa ngai na sa motema, ayeba kosele bolingo na ngai na motema na ye, ata kutani na mwasi mosusu asede te, nazala baconkurrent te. Basi mosusu bayebaka kangama na liputa madofolo encore yo kangama na liputa madofolo. Voilà, ndaba biloko wana ezalaka ke basi mosusu nde bazopesa mibali dego, mibali abimi libanda moke bazwa trop bopanzani. Donc tozoluka nano harmonie sexuelle ezala, harmonie ya mariage ezala, divorce ezala, wana mosala ya herbopharma. Et évidemment ekozala mwasi azosala tout. Omona mwasi ka ndenge obalaki ye 10 ans 20 ans azalaka toujours jeune, azalaka na sexualité na ye toujours jeune. Mais mobali nde aza foutere na question lobi hémorroïde elia ye na kati, surtout hémorroïde trombose ezalaka na niveau ya kati ya anis, esali boule kuna evimbi na kati ya anis. Omoni yango na miso te, otala na anis eloko te. Bon moto mpo ayebaka aza na hémorroïde il faut amona yango na nsima ebimi bapake ou bien bamisuni mike nde oyebaka aza na hémorroïde. Mais atali na anis eloko te. Or que hémorroïde thrombosée, il se plante là-dedans, il se cache, mais azosala builder, une kyste sanguine, boule sanguine, otobenga artère. Evandi kuna na kati musala nango kosala kobetisa bagazi kongo pasi faiblesse sexuelle parce que tout ce sont des vaisseaux sanguins o evandi na kati ya anus ya mobali. Siko koyeba ngo te mobali azobetaka badeko abimaka mpe libanda te, alinga mpe libanda te, mabetaka na ye badeko asimba mwasi boye ntango kaka ya koloba ke acte sexuel elingi ebanda alembi azokoka kosala érection normale te. Soki aforce akoti kaka na nzoto ya mama alembi sukuna zoka nde aza na hémorroïde thrombose. Bapapa bokeba na hémorroïde thrombose ebomili basi ebele mabala moni parce que ntango mwasi azomona natala sema hémorroïde eza azomona siki papa abimaka oke te papa azobela to soki omoni mobali na azofute imemela ngai ye na herbopharma kolinga te odivorce osala ye baproblème te. C'est que nani tumeur sanguin wana ya thrombose ebatami na niveau pembeni ya rectum okoyeba nde azokoka te. Sexe ezosila, sexe ezodiminue ata renforcer batanga aussi na bana bani tameli bakanga aussi yo lukele bamundongo osala boye emiki kozonga ezila akomi foutere. Mama nayebi soki omona pasi te eloko epomi mibali ebele force na ndako eza hémorroïde thrombose. Basi externe okoyeba yango komona yango na miso, thrombose okomona yango te. Ozomona mobali azoya monene encore ekobetisa nzala azosenga biloko ya kolia tout moment alie akomi mpe monene mais force te. Entre temps elombe asali nini asili poids elombe akomi odiminue parce que aza na mouvement te. Ntango azodiminue nde omoni keno papa ye na sante okopesa ngai kaka massage. Ntango topesa massage oyo ezoboma sexe ezobenda sexe ngai nalobi bien ke ezosala eza banini baveseau sanguin evimbi
makila nyonso oyo ekendaka na verge ekenda na peni ye azoforme nango poule ya kovimba na kati kuna papa perdre sexe esila sikondo mona moto ayeka bopesanga massage navimbisaka sexe ata ovimbisi yango tanke hémorroïde esili te omonaka evimbie nsima ye kozonga parceke totraite hémorroïde te yango soki oye tokobanda traitement ya hémorroïde après toye kopesa traitement ya koagrandir sexe ya kodévelopper sexe grossir le sexe pourquoi parce que ebele bana est ce que il faut kaka mobali agrandir sexe ebongo mwasi mpo anini azograndir balèvre ebongo mwasi azograndir mabele na nsima mpo anini ebongo mwasi atia mascara mpo anini bamama akala banda kotia te atoboli ti zolo atie nini eloko awa akamati atie nini akamati liloko alito atia c'est pour attirer son mari mwasi faut attirer ton mari et le mari aussi a attiré ta femme juste avec le et pas autre chose. Est-ce que le massage on est un inconvénient non, il n'y a pas d'inconvénient. Non, il y a inconvénient. Comme un ngouma, lobby nango boye. Il y a inconvénient ezali o ya mabi. Mais nous donnons des plantes médicinales. Eza lokola pondu, eza lokola ndunda, est-ce qu'ils ont na conséquence? Ils ont même pas na ba produits chimiques. Kaka ndenge nazozwa yango na zamba na ye nango mpe opaku sexe na yo bandiko parce que vim mpe ye entre temps ozomela mpe traitement ya hémorroïde omonaki akoya bimi bien. Il y a les hommes qui appellent bien que moi-même je suis mécontent avec mon sexe, c'est trop petit, moi-même je suis mécontent et bon au moins ce sont des hommes normaux, les hommes fidèles et puis les hommes qui raisonnent. Yo moko osepeli nango te parce que eza na atrophie et bon mwasi osepela ndenge nini toza na mariage eza mpona mwasi asepelisi mbali asepelisi mwasi eza boye te voilà hémorroïde bahémorroïde eza ebele bathrombose hémorroïde nde oyo nalobeli et bon prolapsis eza mutchopo ezobima omoni mobali na yo ntango azokende na toilette azosengaka yo mai apo azongisaka mo mutchopo wana ekobetisa faiblesse sexuelle yo ndime kozongisaka te mema ye na herbo santé mpo tosilisa likama wana po sino te komona na sexe komi kosila soki sexe esili na force esili yo wana baningi obetabeta misu na mibali mosusu wana deja ekomika likambo moke osiliki likambo moke surmenage mibali ekomi mpe kozala danger. Voilà, avec manque de force sexuelle ememaka batrouble na kati ya ndako. Voilà, il faut se traiter des hémorroïdes. Les marques 9 marques hémorroïdes, sédentaire hémorroïde, na hémorroïde prolapsis, na hémorroïde thrombose na uchikoloba, fissure anale. Madusu esi salami na sima mobali nde oyoka bona pota libo non ba pota wana ezoki nani eza pota oyo di ya fissure anale soki azoke toilette wana ebomaka moto akokweyaka bomika tension bien hypertension ozoka nde ezali fissure anale etoboli mochopo baspécialiste kaka lokola herbopharma nde basilisaka fissure anale soki omati okiki boye ekosila nango te oya kosala nini otiki mobali azobela otiki okei ebongo mokola kobika ezazonso na ndako te il faut se faire soigner des hémorroïdes sérieusement pour les mariés. Alors biso tozali na mafuta ya mama mpe mabele ataki yo obota bana ata moko zongisaka ngo ezala na forme papa baye yango te koma lola chaussette batie lokolo te pase na yo talaka mpona papa amona toujours jeune mafuta tosali mpe mafuta ya kobongisa nzoto na te. Voilà, toza na makambo ebele tellement ke natamboli na équipe choc na nga mpona nini parce que ezali ONG bato bayaka ebele nakoki kokosilisa bango nga moko te yango nazali na bango mpona basi bamona makambo oyo elekanaka. Ce n'est pas seulement des hémorroïdes, des infections. Et puis la destinée d'une femme. Une femme doit quand même porter dans son utérus, dans la fœtus naïe, azwa charge et fécondé jusqu'à terme.
mwasi okoti na ndako ya libala ozobota te. Donc cela veut dire quoi? Okovexe mobali alinga bana meka libanda. À la place ozelaka ke ameka libanda eske ngai yo nabotaka yo nabotaka te nameka nano nono yo moko nde ezalaka vo batie okangi zemi ose défendre c'est une défense opalinga nga pe openga zemi na peso mwana. Voilà, c'est ça la défense. Beauté koto eza toujours impact. Nazui papa. Alors merci mingi Mama Laurence na ndenge opesi ngai espace awa na tandoike na kokota pe mbala moko mpo namoni déjà ke ngongeza moke mpe toza ebele awa na kati ya plateau kaka hémorroïde te infection mpe ebebisaka makambo ebele kati na mbeto ya libala infection emema makambo kati na santé na biso moko mpe na mbeto ya libala. Nasangisi boye po tozolobela tabu makambo oyo maladi tokozwa na moi me ekomi pe ekokobomela biso pe mabala bino bato bozobokola ba infection ezali eloko ya kobokola te ezali eloko mabe etungisaka mobali to mwasi ntango olingi osuba epesaka mokongo pasi na mwasi pe mobali na se ya libumu pasi ata uza mwasi ata uza mobali okozala na mikakatano. Mobali mususu akoki kobanda koyoka batestikile na ye mapumbu ezosala pasi soki okomi na maboko ya munganga mususu oyo eyebi kosala diagnostique malamu te akoloba atake uza na hernie bapesi yo kisi mususu me nzoka nde sorte ya microbe ozwi wana ekei nde kosala sikoyo mosala kaka na batestikile na yo varicocèle hydrocèle nde bato mosusu bakoma lolenge wana omoni donc usine ya spermatozoïde oyo esalaka momboto ya tata babebisi yango likolo ya bainfection ozokende kosuba ntango nsima kosuba tala pasi kati na elombe bongo sikoyo bamosusu na se na yamba mosusu alobi papa soki ngai kaka donc nabwaki na ngai donc ekosala nga pasi makasi lokola bazalaki na mwasi na alobi kutu ngai nalingaka te kutu abwakela ngai lisusu mai na ye kosalaka nga pasi makasi ezosowa likolo ya nini bainfection et surtout ngai namonaka ke bainfection bongo eza bainfection mal soigne soki ozwa infection komi soigne te kolanda conseil ya moninga te kende esika bayebi kosoigne infection basalelo ordonnance bapesa yo omela kisi jusqu'à la fin. Mais ceux qui aussi okomi na état de la chronicité po na Herbo Pharma biso tozali kosoigner ata oyo bamususu basi bazanga kosoigner. Ngai na sina kutana na baka ya ndenge wana pe na longa yango na kisi ya Herbo Pharma. Oui, salami avec les plantes médicinales et pas Maman Laurence. Ils ont dit jeter. Toujours ça la publicité. Mais tout ça dit qu'on éveille bino. Pour boyer baka. Ata aussi au souki. Yebake. Et sera qu'aucun des alliés. Ce que je tiens tembe. Il y a cassé l'avenir Victoire. Et si l'avenir Victoire de Koutani Nama ya Kalam. En face des codes de la navigation, comment on a commis Herbo Pharma et Zaliwana. Okukuta. Bongo oyebsanga ke Dr David ngai na tambula buina lemba o sikoyo kipeka na ngai okomona okobika moto wazali par exemple na infection ekopesa ye ba éjaculation précoce espèce ka lisusu atrophie du sexe masculin et pas mwasi ekoko komisa donc mwasi akomi donc ovale donc mobali moyen asepela na yo eza malamu te parce que balécoré perte blanche biloko wana nyonso ya bosoto infection etikaka kati na nzoto ya bomama ya mwasi. En tout cas na basolo mabe nayebi mpenza ke mobali akobanda kokima na mbeto mama likolo ya infection zoka nde solution ezali na Herbo Pharma. Tala ndenge nzoto na yo mobali ekoma fioti esengeli kaka donc kati na esengo ya mbetu mwasi na kosoli yo bimi libanda
Ah, vraiment. Eza malamu te. Mi faire soigner infection na Herbo Pharma pe kobosana te. Massage ezali. Pona kozongisa penza. Nzoto na yo bo papa ndenge yo ozalaki. Nzoto ekemba ezali kokoma na rond-point Victoire. Ezali kokoma bipai na bipai etonda boulevard Boto. Donc okomona sikoyo ndenge mama akolobela yo na kishino, ndenge mama akolobela yo na kiwalo. Est-ce que basi balobela yo? Soki nano yoka ba makambo bongo te. Suite ke obela ba hémorroïde to ba infection, yaka et pas maman Laurence. Kotana na biso sur l'avenue Victoire au croisement nango na isika ba komi entrée kauka place ma kalamu katswana ba sokola gami to ka place wana en tout cas au cause de la décité. Tout ça belé kati na plateau nazo passer miko na elombe mususu a pembeni nanga parce que maman ibsibino to ayo nje ye wana mama tete ape sabino pe makamo mususu oyo nan to tango zolala olali otie tolo likolo il faut palper ba vendre na yo pona koyeba soki oyoki masse moko ya munene eza libanga ebaki eza miom okoyeba yango okomona sanza ekoki boye omona ba période omoni ba période na yo même 10 jours makile so bima epele so bima epele ezokata okomona sanza mususu pe omoni na yo te esali neti 2 mois ozomona te absence ya règle otolobaka amélioré okomona miom soki ekoli ekomi bana ebele ebimisaka mai mais soki mai wana ezobima moyen na makila mai wana eza na solo eza na couleur ya mai ya madeso okoko servir mobali te puisque oza poilele omonaka mobali ya matibo ebosa rapport sexuel oza obligé ya kobanda kopangusa ntango nyonso osolela fioko na kati eza malamu te Herbo Pharma aza na produit oyo ezosoigne miom ata osoleka na opération toyebi ke miom bakokopere yo soki bakuti ebele nakanisi bakokata nyonso te bakolongola no ayo moko mibale batiki mosusu condition faut concevoir so concevoir te ezongeli mais baoyo bazalaka ezongi baopere 2-3 fois nayebisi bino biso toza na plante na Herbo Pharma epa mama Laurence plante oyo okomela mosusu okobaka mosusu okotungola ekodissoudre masi wana okomona ke masi nyonso esili mpe obandi komona baregle bien ebele balobaka nyoka nkao ezaka nyoka nkao te mpo bosala découverte soki omoni makilo ozoyoka eloko ezotambola ou bien douleur yebaki oza na problème ya bakiste ovale nde toza na traitement oyo eza toujours ya Herbo Pharma okozwa ya komela règle okoregle bien sans problème. Merci beaucoup nakopesa mpe na merci beaucoup bapapa na biso balinga kolanda émission ya Herbo Pharma ngai moko na bino papa matu nazobetela toujours ka sete na bapapa oyo baza na problème ya faiblesse sexuelle nayebi ke ekomine bamaladi ebele oyo so na bino banda koloba ntongo ekotana alors na mokuse soki oyo omoni ke oza na problème ya ndenge wana mpo na kati ya faiblesse sexuelle toza na éjaculation précoce toza donc éjaculation précoce elingi koloba ke oza na mama na mbetu me ozokoka makambo te nano okoti te osali nini osopi mai eza nango normalité. Un bon papa, un bon boxeur, un bon joueur abetaka futi na tina suka mais soko beti futi na okomisi yango na suka te donc otiki mama akomi tela tela c'est faux c'est sur faux. Alors c'est pour cela nazo yebisa bino boyi surtout mimi bino ba jeune bolinga komata bangomba ndenge na ndenge donc na kati ya Herbo Pharma tozali na produit oyo tobengi massage oyo komisaka ata ngombo kutana yango ya monene ya ndenge nini ya molai ya ndenge nini omati okiti osantiro ndio osala eloko te mais eloko nakoyebisa bino toza na produit naturel massage oyo nazoyebisa wana soko bandi komase yango premier jour omoni réaction deuxième jour troisième jour yo moko okokata yango na malembe mpo eza produit naturel intervention rapide mingi bapapa na biso oyo bazwa o baza na organe oyo ya tembe organisme oyo ya tembe oyo bapakula bamoni batambola esimba te boya bokokutana na moko na bino Herbo Pharma ezali bon nakoki kopesa commentaire ebele te benga na numéro eza affiché tozali na limete Zalongo entre Shekina na Poa Manjili so uti na ville okomi na Shekina 4e parcelle
na gauche na yo komona ndako ya étage so ozouta aéroport ozomata ville donc na droite na yo okomona Herbo Pharma avant koma na po amandili toza wana. Merci beaucoup mais mingi na bengisa ba jeune boya na ba papa na ba koko o ba moni ba koka makambo te. Oui, ba komo fatigué. Nazo assumer vraiment que tout va bien. Merci beaucoup na pesi bino moto. Bino bozana mon message na kolanda Herbo Pharma place bozwa solution. Ya ba maladie ba question bozana ngo place bozwa ka lobiko na ba maladie bozana ngo. Na butwa lelo to na pokwa lelo tozolobela eza zéro tabou. To traiter ba différentes ba maladie belé na kati Herbo Pharma. O basi ba lobeli no ngana zolobela lokola sucre. O babenga ka diabète. Na mutu abela ka maladie ya sucre. Aussi okenda ko salisa test ya glycémie ba moni ke sucre na eba mata eza au-delà ya 120 déjà oza mutu ya diabète. Mutu ya diabète akomi yeba ndeni aza na diabète ona asalisa ta test te. Na kosuba ya nyonso ozo suba ya nyonso mususu yaka na nzela kolia mingi. Nzela kolia mingi ozo yaka munene komela mai lea nyonso mususu ezali ozo konda. Sikola kosuba ebele wana. Yo oza mwasi oza mama oza na kati ya ndako ya libala to papa oza na mwasi na ndako ya libala na kosuba ya nyonso kokende kosuba ya nyonso omoni ke pendant bokutani to pendant accouplement na bino ya papa na mama na mbete kosimba te po masuba eza ya nyonso papa na kosuba ebele nde azolembisa na bavena po nzela masuba nde nzela nini nzela oyo spermatozoïde elekaka yebisango ozana kokende kosubaka air nyonso misisana ezolimba pourtant boza na solution eza pembeni na kati ya maison Herbo Pharma chez Mama Laurence otambola badeklare okoma moto ya barégime yaka na kati ya maison Herbo Pharma précisément na Debonom boulevard Lumumba référence église Shekina na Kwama ya Njili okende nzela mosusu te toujours sur boulevard Kokomona biso toza na immeuble 3 niveaux na rue de chaussée au coup d'équipe Mobimba ya Mama Laurence. Merci bandeko balandi bawe message tango nyonso kolanda soki bamoni Mama Laurence aleki bazapaka te batikalaka mwasi ya mayele mobala mayele alandaka po azwa conseil olio tuna bituna tune pa ya bato landa biso na bokebi nyonso oyo tozoloba nalingi nalobela kaka problème ya barègle douloureuse. Règle douloureuse, moi, j'ai 12 ans, 14 ans, 16 ans, 17 ans. Et j'ai jeune marié. Yo, à partir de 12 ans, déjà, on dit que règle dès que bandi, on dit que réclamer des règles douloureuses. Ceux qui ont règle dans les bandits, ils ont la papa, ils ont la yaya, ils ont la noko. Moutounio sunanda ko faye bakake Florence, ba règle bandits. On garde problème on a ti aucun anda kwa libala même qu'ils ont répété donc ce qui ka moi et coquille donc mobala comme mal à l'aise voilà la sous-souté au de la kaka okobota ndenge nini ba règle les autres ngisa yo yango wana tozo benga batalo lenge wana oyo zolanda biso yo muto monike ozana no elenge o memi ngo tina ndaka libala ezala ba mama oso bota bana bakoli mais lelaka problème alibumu ba règle na yo siko nge banda toujours ezaka na ba douleur ya kosakana te olandi biso mama adresse za moko mikolo moi to fonga mama kasi poto ngonga eza muke landa biso place de Tozali précisément l'avenue Victoire numéro 1 na entrée Kauka est-ce que va commis bienvenue à la cité Kauka tozaka immeuble zana na premier niveau tozawana tozoyamba nde koya kokuta Mama Laurence aza oya ba conseil ya kofongoma po to orienter yo autre traitement yo ka bien okoma calme na foyer na yo na famille pe lobi oza mobile oza libala oza na kimia yaka traitement ezali tozo soigner baka oyo bisibino bien aimé tokomi na suka mais nazo conseiller mpona bato oyo baza na atrophie sexuelle stock ya kisi etuko ya massage wana massage oyo tozolobela erataka te ya kotia mosaka soki oye okosepela
ya kosepelisa mama ovandisa libala masanzi eza mpona ovandisa libala ezali lokola bino botiaka babiloko ya matoi te bino botiaka na bino bamakiage te bino boyebi bamakambo ya basoin ebele te apart katisa suki vimbisa sexe agrandissez le sexe pour que ovandisa libala bapapa akala basalaka yango oyoki baluba balobi bwango balobati bamosusu balobi nde kisi ebombi libala kisi ebomba libala yango wana mwasi akonyangana te ata nzala tokolala thomson kitenge tokokabola ata komi koko kikoko na elongi me elombe toujours jeune en tout cas wana nde okovanda na libala po mwasi mobali akaboni na mwasi sukasuka azalaka en l'air alors vandisa libala na massage otukoya korate yango te parce que stock eza moke toswanyaka wana te bien aimé tozoswanye makambo ebele tozwi temps te me nalingi nakota mo moke prostate mobali oza na prostate yebaki bato ya kala bayebaki opération te oyo batia esondi te kana kisi oyo toza nango yebo toyebi sondi te toyebi opération te na prostate ezozela tozotraite diabete oyo bati koloba awa mais tozotraite lisusu bamaladi kilikileleti par exemple rein toza nango na traitement na biso tozotraite cancer ata ya libele ata ya col cancer nyonso totraite bainfection maladie sexuellement transmissible ata komi chronique ndenge nini tobanga te oyo bauti koloba donc toza kale na koto ya bamama kobota yebake soki okoti 2 ans na libala ou papa ou mama c'est l'organisation mondiale ya OMS bapesi bino kaka 2 ans baobserve oza bino male na terrain il faut kaka boluka mwana monana avant 2 ans soki 2 ans ebeteli bino mwana aza te boya na bo santé bokende 4 chemin te bozwi mwana en tout cas wana ezali misala oyo basinizite basi nini bana oyo bazali baanemi ss donc bazwaka solution na bango ka na herbofarma me kana kotambola koya ti na herbofarma tozotraite bato oyo baza na problème ya rhumatisme bagenu ezovimba makolo ezovimba mabolongo na se ozomona ozokipe te kisi ya komela ya kokataka to te omeli mpe makolo pepelesambwami nerf sciatique arthrose eza traité na herbofarma avec succès. Nous avons des plantes de qualité qui a des succès en action avec des principes actifs très très forts na bakisi na biso eza bakisi moko oyo kutu période oyo tozosalela yango promotion ezali tala biso à la fin de l'année cadeau herbofa apesaka bato eza kaka gratuité oye premier jour yebake tokoyeba koepole eza lokola okepa motu soki alingaka yo eloko ya liboso apesi nanu mo secret ezalaka bo ndenge moko yo malade na biso soka oye eloko ya liboso secret tokopesa eza nano malade ya makambo ye wana apesi nanu premier jour gratis après nde toyoki yo osombi siko oyo ya yo traitement curatif cela veut dire que so tokateli yo ke 7 jours faut omela 7 jours so tokateli yo 8 jours ou 10 jours respecte yango me ya gratis ezalaka mokolo wana mpona koyamba yo malamu po yeyi malamu hernie discale ou bien hernie diaphragmatique na hernie de la paroi abdominale bahernie wana ezotongisa bana mike makasi etongisi na bapapa mikolo yo kobomba hernie te so bombi ya hernie wana ezoke liboso o mosusu ezala likolo akuisi etrangalaka likolo bahernie ombilicale omonaka boye libumu konyonga wana ya biso bamama baza nango bapapa baza nango c'est simple comme de l'eau à boire ozwi traitement na yo ntongo pokwa ti tokateli osi 10 jours hernie esili donc maladi eza ebele totraite ngai nasengi bajournaliste nde naoti yango na liste nyonso batanga yango bino moko botanga yango mpo moto na moto ase retrouve sinusite miso cataracte olobi abse ya kari evimbi so
eza traitable facilement makambo eza ebele donc il faut yinde temps faute du temps na nde tokati nano na mokuse mais numéro ezali affiché napesi baadresse toza na limete sana okati de bonhomme soki ozoya na ville ata outi na Kinshasa outi na Mbizi Pigeon outi na Rombo partout oyaka na boulevard Lumumba oyebi esika monima Lumumba ezali okiti te na esika oyo ya maebale ya njili kokatisa yango te suka kaka otiki de parcelle okoti ya gauche okomona ngai na équipe na ngai tovandi tozela yo. Nous sommes sur le champ de bataille contre toute maladie. Ezali te ke o kaka sexe te sexe ezali donc appareil très important au sein la que couple les vanda entre le kango mais à part ça les maladies physiologiques tous autres états nyonso et tous en victoire entrée kauka numéro 1 en face à l'école de navigation bataille ça bato koyokola kumba bato sokola pe mituka wana so kotika wana première parcelle à gauche okomona Herbo Pharma numéro pe ezala affiché Brazzaville na pesi bino papa Sylvain Kapia pesi mbote mama Pauline na pesi mbote kuna na Brazzaville arrêt dans na marché Mongali Ribomi Taba numéro 29 alors tozali wana na li Angola na pesi bino mbote na pesi docteur bienvenue mbote mama tete mbote na pesi bino kuna na palanga na ri 1 na palanga numéro ezali affiché bobenga na bino verde journaliste alobi na près d'Auvergne voilà desika nazali bakisi nanga moko eza wana so komi pesi obengi penga na numéro nanga awa oza na ndeko na yo oza na Angola okoki mpe koyebisa ye ke kisa mama Laurence ekomi na Lubumbashi na pesi Gilles Kabwevuna na pesi Congo mobimba bana nani ya poto nyonso mobimba ba américain ba parisien ba asiatique donc na pesi bino mbote boposa na médecine congolaise médecine africaine ya Herbo Santé te esala bino ya bien et osala pe ya bien sans réclamation merci ciao.